Bitumba bya ba bombe mpe mandoki ya minene bikobaki lobi mokolo mwa yambo kati na mapinga ma FARDC mpe basimba minduki ba M23 pene na ba kilometre 20 ya engumba Goma oyo etuka ya Nord Kivu. Lobi loleki, Uhuru Kenyatta, mokonzi ya kala ya Kenya oyo azali na Kinshasa, asengaki na basimba minduki kokitisa mandoki na bango. Sima masolo ma COP27, bikolo Congo democratique, Bresil mpe Indonesie batie manzaka na boyokani mpo na kosala elongo misala mya bobateli bazamba na bango mpo na kobundisa mbongwana ya klima. President Volodymyr Zelensky ya ekolo Ukraine asengi na bakambi ba G20 na mboka ya Indonesie na kosangana mpo na kosilisa bitumba biye ekolo Russie ezali kosala na ekolo na ye mpe asakoli ete bozwi ya mboka Kherson ezali ebandela ya suka ya bitumba. Na etuka ya Kwilu, territoire ya Bagata, bakima bitumba biye bizali na territoire ya Kwamouth na etuka ya Mai-Ndombe, pene na 3000 bazali komona mpasi mingi mpe bazangi bilei mpe biloko nzike ya kobikela.